bandeko ya solo oyo buzali komona ezali lisusu wabino nabi lukombo biswaki kosia mbemba tomila kisaka tango nyonso avato banda po ete bamisusu bayebi kasi bamisusu bayebi biso te ngai na ye lisusu ndenge na mesana kosalelaka bino tango nyonso bavideo oyo wapi ememelaka bino bwania kati na bandako na bino ya solo toyaka awa mpona mafinga te kasi toyaka awa mpona komema bato na boyebi oyo mpenza esengeli na ngonga oyo biso tozali na yango bakoko na biso balobi ongimina mfundi kansika ongimina nzai luko pimelanga fufu kasi kopimanga mayele te kadi buzoba dia budianga buzoba eliaka moto oyo azali na ignorance atambolaka bontaba alors ke moto ya modele wana akoka kosala sortir te yango wana kamwa boyebi omoke biso toyebi toyaka po ete tokoka kokabula yango na bato nyonso tu bandeko wuta kalakalakala na kati ya diaspora awa motu moko atelemaka te po akoka kolobela likambo ya bakoko parce que ezalaki likambo ya somo likambo ya soni bato bayebaki bokoko eza bondoki bokoko ezali mabe motu moko atelemaki ate po akoka koloba likambo na kimbangu balobai kimbangu azali ndoki kimbangu komsi komsa bato bakoki kopesa explication malunga te po ete bato bakoka koyeba kimbangu bato bakoki koyeba mama kimpa vita te bato bayebaki te ke biso betoyaki na baprofete na biso alors ke ntango nabi lukombo biswaki kosia mbemba ye na poto aye kozongisa bokoko na biso na esika yango ezalaki aye kobimisa histoire complet ya mbuta kimbangu aye kobimisa histoire complet ya mama kimpa vita esika wapi bato bakamati bazwi ba histoire ya bokoko na biso bazwi ba histoire ya mfumu kimbangu ya bamama kimpa vita me bamingi bazwi yango malamu te ekomi lokola oyo toyokaka lisolo ya muselekete muselekete alekaki mbangu mingi me mokolo bayebisi muselekete yo na muselekete yo elongo na oyo babengaka escargo bokokende bolibisi oyo babengaka caméléon bokokende kosomba eloko na wenze totala soki nani moto akokende liboso bapesi bango mbongo ntango alobi kaka bokokende kosomba mbi muselekete asia kimi ayoki kaka mbi ntango akei na zandu luka zandu kobanda na mesa numero 1 na numero ya suka mbi ezalaki te me muselekete caméléon atiaki matoi na ye attentif esika wapi ayoki mpenza bokende kosomba mbi la akei malembe malembe na wende ti akei asombi mbi la ye azongi akomaki liboso bato mingi bazolanda biso na baradio bato mingi bazolanda biso na batelevizion bato mingi bazolanda biso na bavideo me eza mpenza ya kokoka te soko oliki ozwa boyebi ya kitoko esengeli na yo oya na mbongi na forest gate esika wapi biso na nzila kongo tozali koteya kodekortike kopanza mpenza liloba ngo malamu esika ezali wana esika wapi motu nyonso aya kozwa bwania baoyo bazokende kozwaka na boyi na boyi bazokozwa mateya incomplet malamu te yango wana ezali kosala lokola bato bazali koteya me bazali kobebisa bamisusu bazali kokende kofuye na balivre oyo bamindele bakoma mondele akoki kokomela yo histoire na yo te akokoma ngo mabe parceke akokoma ngo na intere na ye ezali lokola lisano ya chasseur na lion tanke chasseur akosalaka histoire ya ye na lion akobanda otiaka ke ye agania ye mutu abomaka lion chasseur abomaka lion eske bachasseur ba olio aboma chasseur akoma ngo akoma te donc yango wana bandeko esengeli tozwaka mateya na source me source ezali wapi na forest gate boya nzila kongo azali kozela bino esika wapi bokozwa source batambusaki sango awa ya lokuta baoyo bayebi baoyo batambusaki yango bayebi balobi ete
Simon Kimbangu alobaki na mabele ya Congo, na mabele ya Bakongo, bitumba ekotika la kobimaka te. Tangu na telemi na lobi eza makambo alokuta Kimbangu alobaki bongo te. Ba tuyo basalaye ko panzango bazwanga mabeba lobike alingi koloba lisu nini ya linga kontredi mfumu Kimbangu. Me mfumu Kimbangu te mutalobaka ngo paske tangu nga na yaka ko explike yango na lakisaka na batu pe na talisaka batu ete. E zalaka na ngo Simon Kimbangu te paske soke zaki Simon Kimbangu. E bele bele ba bitumbo ezo bimakuna na Bakongo. Ba mwande ba memeli biso bitumba. Nyonso wana. Est-ce que sikoyo tokoloba Simon Kimbangu azaki nani? Azaki prophète ou bien azaki faux prophète? Mutu alobaka ke na mabele ya Bakongo minduki ekobeta kate ezalaka Simon Kimbangu te ezalaka Kasavubu na tangu tozwaka independence batu bazo kota bangala batu kende bazo zwa minduki bazo matsangona na likolo na bamboka na bango ezo kota na masu ezo kende alors que ba dirigeant ba Kongo ba sepela kite ba Kimbangu pa ya Kasavubu esika pa koloba me président yo vani na bureau kuna minduki deja se ezala kati bale ezo kende bangala bazo koyiba ba minduki nyosu bazo kenango kasango lobi o nde yango no bazo yera ba pema na bino bobozo banga nini otika bangala ba kende nango otika bazo minduki ba memango kuna na likolo bangala bisika ya mwezo kende ko kende ko beti la kande kuna na Bakongo munduki ko kende kuna teseke munduki pe ko tsikala ko beta kana na Bakongo te ezala kina ngo Kasavubu ezala kina ngo Kimbangu te alors que bandana ya na bibisa likamwa na television ba oyo nyonso tu bazala ekolo bako Kimbangu alobaki bo paf bakanga munoko parce que ba comprena ki ke bazala ki na erreur alors ba lingi ba tia pe ba tuna erreur ba pandi sango na mama Kimba vita ke mama Kimba vita azala kana mwana tang bazoko bomaye na Lorenzo da Luca na Bernardo de Gallo na montagne ya Divululu alors que mama Kimba vita azala kana mwana na Mukongo. Alors que mwana onana Mukongo ye wana mtu akokende ko bota malisusu na nkamba na kombo ya Kimbangu lisolo ya lokuta lisolo ya lokuta bandeko ngai na ye pona ya kolaksa bino ete botika kolanda kabuzoba ya bato bazoko mema kabuzoba na kati ya loposo moindo attention balobi mayele ya mtu moko ekoki komema batu nyonso tuna mboka bakoma mayele kasi buzoba ya mtu moko ekoki komema batu nyonso ya mboka bakoma bazoba mama Kimba vita zalaka na 17 ans azala kuvana nda kwa tata na bango na mama na bango tata na bango zalaka catholique mama na ya zalaka catholique alors que mama Kimba vita ayaka kobela tango abeli maladi basalisi na modele nyostu mama Kimba vita abika kate mama Kimba vita akufi kokufa mama Kimba vita akufi 3 jours pour bakendo kokunda ye mama Kimba vita lamuki me ko lamuka lamuki batunie okufa kyalbinga ya kufa kite ngai na uti e paina bakoko bakoko baya kozwanga esika wapi ba uti koko tsanga class ngai yoyo na songi pona ya kosala musala nini okosala bitala alaksinda kwa nzamba bamupe banda kwa nzambe ona fe zonga bisika ya mweza laki na mabeli na biso ya Congo bakoko na biso bazana posa ya banda kwa nzambe ote il foto zonga na bobiso to sambe la lolenge bakoko na biso basambe laki mama Kimba vita bandiko sala ba miracle mama Kimba vita bandiko la musabatu abandiko tele musaba koka aba vengle ba bandiko mona mama Kimba vita kolongwa na vili ya songololo esika wapi akokende tina mbanza Congo ako kende na montani ya nkumba ungudi ako kende kotonga ndaku ye elongo na batu na ye alors que batu na ye bako ya kosangana na batu ya mama mafuta oyo azalaki la prophétesse mama mafuta azalaki na age ya 52 ans mais bokutani na bango mama mafuta monite ya so alobi na mama mafuta ya solo ngana zali mukolo na age mais na molimo na monite yo zali mukolo na nga yo zala na liboso nga na kolanda ona sima batambula nzela moko me mama vita Kimba a chaque fois azala kokota ka ba retraite soka bima ki moke kozonga kozonga fois ke de retraite avant a bima lisu na miso abato mwana ya 17 ans asala ki musana e pendant 4 ans donc akoya kokufa na age ya 21 ans mama Kimba vita atikala kozwa mubali te mama Kimba vita atikala kobala te mama Kimba vita atikala kozana zemi te me tangu auti
na mboka oyo babengaka mbala. Mbala ezalaki kombo bakoko na so bapesaki na mabele wana na mboka wana, me telma baba kemba ezalaki kobota kitoko baba bitabe, ezalaki kobota kitoko ba mindele bakende kosomba ka babitabe na ba na babituka na bango. Ndenge bakende ke bele wana batondi simi ba kamino na wana bitabe, bitabe na français ezali banane. Alors tang basuki ne basuba atoke kosomba ba banane, banane, banane. Kombo ya banane wana bantu bakoya ko transformona banana, atoke bis na ba banana, banana. Doki moka wana komo mbala échanger kombi banana. Mama kimba vita auta kikuna. Kolongwa ma, kolongwa banana. Tina mbanza Kongo 200 km. Alors que kozonga zongi ake kokota retraite yena 12 apôtres na ye. Kokota bakoti retraite Père Lorenzo da Luca na Bernardo de Gallo ba ye kolanda bango na kata zamba esika bakoboma tous les 12 apôtres ya mama kimba vita bakundi bango na mabele butu butu babandiko kima na mama vita kimba. Ba kimi na ye mwana ya 21 ans. Ba kimi na ye ti na montagne ya divululu. Butu butu soki tongo etani, ba bomba ye paske ba lingite ba kwa mwana bango. Na montagne ya divululu, mama kimba vita ba kosambi sa ye. Tango ba kosisa kosambi se ba lobi na ye. Soki kaka ondimi makambo yo biso tozo loba. Soko ye bisi ba tuete makambo nyosu na ipse kineza lukutabo lani na makambo ya Père Lorenzo na luka na Bernardo de Gallo. Toko tika yo pe toko sunga yo toko soutenir yo. Mama kimba vita lobi ikeleve. Nga ina koyo kama kambino mzulu bate. Ale ba tuti tuti ye bakamati batie na moto batumbie. Azalaki ye moko na kati ya moto. Na kati ya moto mama kimba vita zuko zika. Molimo na ye e vizuki. Donc azui akoti en transe. Na kati ya trans wana zalaki amoni batu bauti na mabele bazo mataka likolo, amoni batu bauti na se bazo na likolo bazo kitaka na se mungongo molimo yebise lobi mama kimba vita batu oyo moni na oyo bazo bauti na se bazo mata likolo ezali ba profete ngai na tinda ki na mabele liboso na yo bazalaki bango na bazonga ki awa pai na ngai oyo moni bazo kita ba zali awa ba ko continue ko kitaka tikino mabele wana e ko zwa kimia yambo ete yo ya ba profete bazalaki tango yo ezali tour na yo mesi mana yo ba profete mususu ba koya jusqu'à ce que mabele ya Congo e ko kangolama mama kimpa vita sepeli aboni ete ya solo elonga ezali mama kimpa vita azongi si molibo, mama kimba vita akufi. Azalaki na mwana te, soki mutwaye paske soko tali na iswa oba mindele bakoma, balabi mama kimba vita daer kutazaki pe mutwaye bokoko te, azalaki inspiré na esprit ya Saint Antoine. Alors ki na ba mindele bazo bake mama kimba vita azalaki katolike, tangu bakangi mama kimba vita, ba mindele pona ko se justifier, balobi nini? To kangie to bomie pona nini paske akene ko bota na kacha zamba. Alors que asana mobile tende nini ya zui zembi azote ya batu lokuta. Alors, wana ezalaki raison ya koloba ete mama kimpa vita batumbaki ya paske azaki na zemi. Histoire lokuta ba mindele ba kosleke makambu. Nde koko landa te parce que makambu wana nyoso tu oye ba mindele ba kosleke ezaki makambu ya lokuta. Mama kimpa vita batumbaye na mwana te, mama kimpa vita azalaki vierge akufa vierge. Ndeko fongola misu na lokuta oyo batu balingi ba mema pona mama kimpa vita. Bande zoko landa tokolobela bino pona mfumu kimbangu. Lokuta nini bakotisi na mfumu kimbangu. Pona sikoyo ngai nasukiwana ingeta.